Capage TV. Capage TV. Bandeko congolais boluka bofinga te parce que oyo coach asali Ibenge asali lelo na mboko na assure te coach mosusu akoya na nsima okosala yango. Capage TV. Capage TV. Coach Ibenge ntango aye to sentir vraiment que équipe ekomi structurée. Vraiment. Capage TV. Capage TV. Quelques têtes na ba pays misusu bazwaka même chance wana obeta na Barcelone. Capage TV. Capage TV. Professionnel d'abord de 1 eza na mutu. Capage TV. Capage TV. Côté travail baloba te que na Afrique to travaille mingi tokima nde bambango mingi. Capage TV. Capage TV. Coach Ibenge a beaucoup apporté na football congolais na biso. Juste kaka bato nde baba ingrat. Capage TV. Capage TV. Bonjour, bienvenue à un nouveau numéro na biso sur Capage Télévision. Merci à tous nos abonnés, merci à ma patronne Cynthia Capage, merci à Triumvirat, le gouvernement à trois. Cynthia Capage, Rosie Goutier et puis Martinez. Je suis avec Dark Kabangu, mon collègue professionnel na biso. On a appelé Jamaloba. Bonjour Dark. Bonjour Martinez. Santé? Ouais, santé, la santé ça va. Ma mieux c'est tambola malamu nde kanzamba linge salima donc voilà, tout ça bien. Bienvenue lisusu na mboka na biso. Boye malamu na RDC. Merci. Dark Soto okota déjà na makambo ya foot, parcours na yo nanu awa na Kin avant que olongwa Kin okeli banda ya mboka. Parcours na ngai ezama mulayi mais na rosala na bon, na mukuse. Juste na bandaki na ba football interscolaire ndenge kaka bana classe ebele babandaka et puis à partir ya wana naye kozwa camarade na ngai moko boye azwaki ngai ayebisinga ata naza na équipe na ngai tobanda ko owanda koya kojouer na biso ensemble. Mais vu que baparent bando olinga te na ndo osala toujours en cachette et tout. Ouais. Donc ezalaki bongo et puis après ye équipe moko eyaki kozwa ngai ya 3e division na Mongafula AS Boss nde nayaki kobanda na 3e division et puis après wana ntango nabeti saison mibale place wana naye kolongwa nayezwa naye koma na équipe JM ya président Kazadi Cyril et puis après wana nde naye oya test na MK étancheté ya président Max Moke. Kosala ba test na ngai à partir ya wana nde coach Zico arepéraki ngai. Zico oyo aza sikoyo entraîneur ya JSK je pense. Wana papa moto atiaki nga sur atiaki nga na EPFKIN. Après wana nde naye kobima champion na MK deux fois et puis de là nde naye kokende. Yo okende bongo libanda obetaki wapi? Libanda nazwaki invitation liboso ya Anderlecht mpona kopase ba essai na ngai. Ntango naki Anderlecht, vu que moi problème ezalaki dossier ezalaki concluant te. Et puis natrouvaki bon ya ko vu que nazwaki mpe bayebisaki nga te soki na kosigner ou pas, mais vu que temps ya nde kokende par rapport à bapapier na nga ndenge ezalaki, na se faisaki violence ya koluka avenir na nga ailleurs. Donc nde nabimaki club moko na Hongrie eyaki esollicite ngai esengaki nakende kuna Budapest Honved. À partir ya wana nde nayaki kobeta na Hongrie. Nabeti na Hongrie première année nazalaki malade et puis deuxième année toyebi ma champion. Place osepelisa biso esu makasi. Ouais, deuxième année toyebi ma champion na Honved, tobeti ya préliminaire ya Ligue des Champions. Et puis de là naye kokase contrat na bango parce que ba vision na ngai na ya bango ezali su ndenge moko te. Ouais, et puis naye kozwa club moko na Arménie, na FC Chirac. Donc voilà, nayebaki bazalaki bamai champion, il fallait tobeta bapréliminaire ya Ligue des Champions et puis ntango naye koma wana bazali na baproblème moko ya bacorruption ya na championnat nde esalemaki, bayaki kolongola bango 9 points, ce qui faisait que baya kokóma na 4e place. Donc moyen obeta sous préliminaire ya Ligue des Champions ya te. Ntango nakomi wana baobjectif ndenge nakanisaki ndenge ngo osalema ezali wana te. Naye kosenga bango que normalement nakokoka kotikala te, nde naye korésilier contrat na ngai na bango, nde naye kozonga lelo na décembre. Mais ezalaka mwa mpasi, joueur soki abimi po azonga lisusu, bakoma préféré so abimi malamu, asisa ata carrière na ye na Qatar ke azonga lisusu Congo. Te, mais nakoki koloba mpona biso ya Congolais eza bongo te. Bato bayokaka soni ya kozonga. Nayebi te koyokela soni, soni ya likambo nini. Ebele bayokaka soni, mais mboka oyo, yango nde esali biso, yango nde esali ke tokende libanda mpona kose ressourcer. Toza kaka na besoin te ya koluka kowelela kokende baQatar, tosala. Tomonaka Babrésilien, soki abeti peut-être na Europe to quelque part, amoni ke moto wana azali nango eza vraiment yango te, akozonga na pays ase ressourcer po ase relancer. Donc c'est pareil ke nanga nga na kobanga te. Moto aseka nga na kozonga, mpo mboka oyo nde moto esala bajoueur ebele, ekosala moko kozonga en bonne et due forme. Donc voilà. Merci. Eza la même question napozaki René Makonde l'autre nayambaki ye na Kapashi Télévision. Bajoueur congolais na biso ezalaka mwa mpasi, omoni na Barça, mwa mpasi omona ye na Real, mwa bakambo bandomisa mwa motu na Villarreal, mbala moko Chine. Toyebi ke baChine wana ezalaka place oyo ke motu so acomprendre age ekoma okende, eza place oke ezwa bambongo, mais babakambo donc aza vraiment en forme ti na baChine wana. Ouais, lelo nakoloba kaka selon ngai, constat esalema oyo nga nasala eza juste que bacentre de formation na mboka na biso eza te. Bajoueur ebele oyo bazalaka na facilité ya kobeta na bagrand, na bagrand club, na bagrande formation, eza bajoueur bapasse par bavrai na baacadémie ya bien. Tu vois, baacadémie ya bien, par rapport à partir ya baacadémie nde tomonaka bajoueur ebele nde basalaka oyoka asali formation ne peut-être na Lens, asali formation ne peut-être na Rennes, asali formation ne peut-être na boye. Bacentre de formation wana nde eyedaka bajoueur bakoka kozala na haut niveau. Biso na Afrique, vu que toza na bacentre, soki otali bien, Bacamerounais na bapays misusu ezalaka na quelques têtes na bapays misusu bazwaka même chance wana kobeta na Barcelone. Et puis mingimingi eza bao bauta na baacadémie, babotami kuna to babotama na Afrique, bakenda, mais bana mike bazwi quand même temps kosala quand même quelques centres de formation. Et puis voilà, facteur chance mpe ekontaka surtout wana na football. Maintenant, tellement que vous êtes déjà professionnel, lecture na yo entre baprofessionnel na baloko ezala ndeni? Parce que lorsqu'on ayambaki loko, ayebisenga que bango awa batravailla makasi par rapport na bino baprofessionnel. Bino bozalaka un peu fier, boyebi ke eloko déjà banda oluka bokomi yango wana, boforça lisusu te. Yango soki basali sélection na équipe nationale par exemple, baloko babetaka makasi par rapport à baprofessionnel. Nga na koloba professionnalisme, ça n'a rien à voir na mambo ba travail, ça n'a rien à voir na, malgré que travail eza na kati ya masolo ya professionnalisme, mais eza vraiment yango te ndenge bato bakokanisela professionnel. D'abord, de 1 eza nano na motu, oyeba aliment nini kolia, heure no entraînement, ozo respecter boulot na yo. Donc professionnalisme eza ozotambola na banorme oyo ya football. Motu oyo akolobaka bato oyo bapro oyo baza libanda batravaillaka mokie par rapport ya nini, eza lokuta, eza lokuta, parce que soki ozwi entraînement ya club moko professionnel, ntango akendaka, bakendaka ba 40 jours ya préparation avant début de saison, ezala baaventure te. Soki olie bien te, okorésister na 40 jours wana te, okosenga mpo tika. Ezalaka vraiment facilité. Et puis na début ya saison ekomaka juste kaka bazopréparer, bazobongisa bino kaka. Eza lokola nako banitini lokola entretien quoi, baentretien, entraînement moko plus mental, parce que bouti osa déjà physique oyo bakotisi bino na nzoto, ekoti déjà. Sikoyo ekoma plus botravailler sur intelligence. Sikoyo le contraire na biso awa na Afrique ezalaka nini? Balingi trop de bambangu. Bosala préparation, bosilisi football, tokomi na terrain, ekomi kaka mbangu, tozonga bo mbangu. Bakokanisa kokima mbangu nde eza travail. Eza na batravail miso na nzoto, bamuscle eza ebele na nzoto, eza na batravail miso bakopesa, okose fatigue te, mais place bamuscle eza, ozotravailler, osentir que quand même yango, tu vois, eza un peu wana professionnalisme eza wana na motu. En plus, côté travail, baloba te que na Afrique totravaille mingi, tokima nde bambangu mingi, mais mbangu eza football te. Usain Bolt aza le plus rapide du monde, mais sur le terrain, zéro. Zéro. Merci Dark Kabangu. Rêve na yo ezalaka kojouer na DCMP? Ouais, eza rêve ya depuis kala, eza rêve ya depuis kala ya koservir vraiment équipe DCMP, donc Yango, même si osigné na contrat te, ondimi oya kobanda quand même baentraînement na bango? Ouais, na eza kaka mpona bongo te, mais koya kobanda entraînement eza déjà kose mettre à forme, parce que selon baplan na nga nde na na baplan na ngai ya avenir, il faut déjà nazala déjà prêt nazala déjà prêt malgré non contrat esigname te, nazala déjà prêt mpona makambo ezoya liboso. Nayebi ke makambo eza tellement ebele ezoya liboso. Donc ndenge nakitaki awa, nayebi ke naza concentré na likambo boye, donc il faut na réussir na objectif na ngai. Moto aconvaincaki yo mpo oya na 2MP? Parce que eza okozwa mpe décision moko boye, ozela baappui ya bato mosusu, okotuna conseil, bato mosusu mpe bakoboya na bango, bato mosusu mpe bakoki koappuyer. La personne oyo vraiment appuyaki yo pour que ozonga na 2MP? Premièrement, nakoloba eza na nga moko, eza na nga moko, eza volonté personnelle na ngai. Moto mosusu te, moto asengaki ngai ke nazonga, nazongi na volonté personnelle na nga moko. Et puis de deux, ntango nayosola na président Mondo, nde ayebisaki nga ke président Chimanga aza na baplan boye boye boye. Nameki mpe kozwa contact na président Chimanga, tosoli na ye, aexpliquer nga baplan na ye ndenge ezali, ndenge nini azolinga omemela équipe. Namoni ke cadre na bavision na nga nabi, voilà, ekozala mpe idée ya malamu ya kokoka kozala na kati ya nini ya DCMP. En plus na public na bato tu bande kozela, nayebisa bango ke na kozonga toujours, donc voilà. En 2015, ozalaki sélectionné parmi le 29 ya coach Florent Ibenge. Kovanda boye, omoni première fois basélectionné, pour la deuxième fois, esalaki yo ndeni? Ouais, esalaki toujours bien, esalaki toujours bien, esalaka bien na 2000, esalaki vraiment bien na 2015, ntango bazalaki présélectionné par le coach Florent Ibenge, que je salue en passant. Wana papa, donc amonaki bacapacité na nyonso nazalaki nango. Et en plus, sérieux, nazali na MK, donc na assure nazali le seul, presque le seul joueur azalaki koévoluer na championnat na nini, na club, tokoloba na top 4, na top 3 ya Congo te, mais azalaki quand même na se ya ba avec le DCMP, un truc. Donc nazali le seul joueur ya ko se figurer na liste wana. Donc ezalaki vraiment bagarre monene oyo esalemaki na travail esalemaki côté na nga. Et puis voilà, esalaki nga vraiment plaisir ya kozala parmi le 29 wana, kokutana na kozala na bapro et puis ya koespérer peut-être une place pour na Coupe d'Afrique 2015, malgré esalemaki te. Malgré esalemaki te, eloko nini oretena na passage na yo wana na Léopard? Eloko na Oyo emarqua yo vraiment makasi, ozala so ovandi boye, donc ezonga, so obandi oraisonner, obandi okanisa basouvenir passé, ezonga. Eloko oyo ngai nasepelaki nango kaka na Léopard eza juste kaka ba ambiance avant match. Donc humeur wana bato tu bazalaka nango ya kozala vraiment bien, osentir que malgré kozala na bafrousse moko otali nango peut-être na chambre avant bima, mais ntango okóma peut-être na bus, koyemba, kosolola quand même, truc wana osentir que bozo dégager quand même force moko, malgré que muna moto ya makambo na ye, mais ntango bokomaka na bus, muna moto azoyemba, bosentir quand même que bozo dégager quand même mwa force moko oyo ezosala ke moto mosusu aza na esengo, osentir quand même force na ye. Otali ye, ye mpo oza quelque part, ovandi, otali, oyebi te, ye azobanga te mpo aninga na kobanga, donc nakota même na rythme wana. Donc eloko vraiment ndosala ke na eloko pene emarquanga pene eza juste baambiance wana na bus et tout. CAN 2019, lecture nini osalaki so omoni depuis bamatch ebanda oyo ya biso? Bien sûr, otali, olobi ke eloko ifalaki esalama boye esalami te. S'il faut kocorriger, okoloba ndeni epa coach oyo aye sika? Parce que le coach Ibenge n'est plus. Ouais, juste kaka eloko nakoloba mpona makambo oyo esalemi na CAN oyo, nga vraiment personnellement namonaki vraiment eloko, babiloko mingi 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 vraiment ya mabe te. Ezali juste kaka que ndenge tolobaka, choix nyonso oyutaki pa coach. Donc par rapport ya baentraînement, ya la préparation, ndenge bapréparation esalemaki, coach nde vraiment azalaki le mieux placé, ayebi ke un tel na entraînement azosala boye, azosala boye, azosala boye. Et puis na selon plan de jeu na ye na baentraînement, na préparation, anda dia komona, anda dia kobimisa image ya équipe akoka kobeta, akoka kobeta nango. Et puis sur le terrain, epesaki te. Na premier match, tozalaki un peu nonchalant, donc tobeta, on dirait voilà, on dirait tout était gagné, parce que na motu bato oyo bando olobaki te ekosalema boye, ekosalema boye, totala bakombo. Et pourtant sur le terrain, bapetite équipe ya so te, neti baUganda, baKenya, baBenin, bakoma beta bale makasi. Donc biso totala kaka RDC fimbu, ozotala kaka boye, ah, bato, voilà. En plus espoir ezalaki mpena un peu trop, totala sur banon, mais sur le terrain, bajoueur Uganda batali, bayebi ke RDC fimbu, bayeba bi te soki tomitiki awa, bakosala biso fimbu. Donc yango fimbu echangeaki côté, donc eza un peu ça. So bato balobaka oza futur espoir offensif congolais. Ouais, nga mpo na ngai eza vrai, eza vrai. Nakoloba que na perdrai quand même quelques na perdraki les pédales par rapport ya basortie na ngai à l'extérieur du pays. Nakoki oloba eloko moko, nakoki oloba eya mpe conseil mpona bajeune oyo bazoya nsima. Donc tozalaka trop pressé te. Pressé eza selon ndenge bato bakoma na bafacebook te, selon bato bakoloba nini te. Soki ozwi chance ya kozwa club moko libanda, osali bapreuve no na mboka, ozwi club oyo kosignisa contrat direct libanda, sala effort ya koluka okende honorer contrat wana. Soki eza mpona mambo ya batest, baluka batala yo, ngai na opréféré ke ovanda na mboka na yo, osala mosala ndenge esengeli, et puis club oyo ozwa yo esignisi yo contrat direct. Mpona nini babrésilien, bapays ebele, bajoueur ebele, bacameroun, banini, bazokende batest, bakendaka mingimingi batest te? Bayaka so baye boye, agent boye boye boye, direct bakoti centre de formation, après quelque temps asigné contrat pro na ye, to bakendaka direct basignaka. Mpo ani biso na Congo te? Et pourtant toza centre ya Afrique, toza pena na bapotentialité ebele, bajoueur ebele oyo baza na Congo awa. Na assure te bajoueur okoki kosala batest na poto. Donc tant que ozwi nanu club oyo osignisi contrat direct te, ngai na osenga na bandeko ebele bazalaka calme. Eloko mpe esaliki nga mpena na se perdre un peu na makambo ya Congo, donc eza un peu wana. Dark Kabangu, il faut que oui, entretenir ba bonne relation na ba joueur nyonso, parce que tu éviter club nini o ezo sepela na yo pour que OK signer contrat. Mais meilleur ami na yo ya ba joueur eza Jean-Marc Makusu. Jour ozwaki que azwi blessure, esalaki yo ndeni? Te, mokolo wana vraiment nalalaki te, nalalaki te. Nazalaki tout le temps kobenga, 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 nalalaki te. En plus nando otala match, nazalaki nanga na ndako na Bruxelles, nando otala match. Et puis vu que naotala match na ordinateur, natali ntango namoni kaka action wana, namoni kaka action atomboli nini, nakangaki mamo, nakitiaki mamo clapet ya ordinateur, parce que nacomprenais déjà ke eloko mo esalemaki. Et puis nabengi pire petit na biso tozala na ye wana, kutu akoma famille na nga, Zuber Zubizareta, petit na nga. Nabengi ngai, nayebisi ke Jean-Marc nde naomona boye, Jean-Marc abukani. O te, eza nanka mwa choc mo nini, namoni babimisi ye, nayebisi ete abukani, mpo ndenge nasantaki wana ezalaki eloko moko ya bien te. Donc esalaki vraiment mpasi. Naosouhaite kutu ba bon rétablissement na assure na minute oyo aza na Inde mpo balongola libende wana. Donc moto nayebi ke esimba, toza ensemble. Baexploit na ye na Vita Club ebanda kosala o ndeni? Te, ando osalanga plaisir ya trop, parce que wana masala nga, tobandi na ye nzela moko na parc, azobima buteur koto na parc, nga naobima buteur koto. To ye azolinga abendanga na MK, e nga naolinga nabende na MK, to obeta, tosala duo na biso. Ye azolinga abendanga na Belor, ti fin de fin toye okabwana, ake pa président Lolo e nga naye pa président Max. Et puis nde toyokutana baderby na biso, Belor nini ekoma emonga fula contre bango. Donc ekomaki donc vraiment nini moko, ambiance moko ya bien. Et puis aza motu moko donc aide nga mingi. Ntango tobeta championnat, namoni ke Jean-Marc amopanzi kuna, so atie 2, nga naluka natya 3. Soki ayike nga natie 2, lobi ye aluka atya 3. Donc ebanda vraiment kosala plaisir. Yango esali vraiment ke lelo atikala toujours na moral wana ya babuteur, mpo aza déjà buteur moko mystique. Les coachs, bon rétablissement à toi, Jean-Marc Mundele Makusu. Les coachs Ibenge n'est plus à la tête de la sélection nationale. Et là, nini, selon yo, ozala so ovandi, obi ke abakisa na football congolais? Nga na koloba eloko moko, coach Ibenge a beaucoup apporté na football congolais na biso. Juste kaka bato nde baba ingrat, balingi congolais aza motu moko alingaka kaka esimba na baku nyonso. Toyebi ke bapays misusu basala ba 20 ans, ata match moko baganyaka te. Towana bapays ebele neti ezalaki na Arménie, eza na baclub, bapays misusu batikala ata koganye, baleka ata 5 match ya koganye te depuis banda kobeta football na pays na bango. Coach Ibenge, ntango aye, tosentir vraiment ke équipe ekomi structurée. Vraiment. Côté baprime de salaire, kala bavie na biso ebele, so otali bainternational biso ebele baregretaka: ah, ntango na bino ekomi bien, ntango na bino ekomi bien. Eza parce que motu moko asalaki effort et puis bajoueur bayaki kolanda na nsima. Donc eloko wana osenga bandeko na biso ya congolais, totalaka mingimingi place positif ya motu ke totalaka côté négatif. Donc ngai na kosouhaite bonne chance na coach Florent, parce que nayebi ke asali énormément ya mingi. Donc kokenda kotala bajoueur na mosika, koconvaincre bajoueur misusu, kotinda peut-être soki nga peut-être nazali na contact na joueur mosusu, coach akoyepa na nga bi te, sola na camarade na yo. Nga na okenda sola na camarade na nga na convaincre ya ye. Ntango équipe nationale ekomi, malgré que cohésion tozoluka wana ezoya vraiment te. En plus voilà, donc toyebi ke coach akoya nsima. Bandeko congolais, boluka bofinga te, parce que oyo coach asali, Ibenge asali lelo na mboka, na assure te coach mosusu akoya na nsima okosala yango. Donc voilà. La musique et le football, c'est comme si boayana leki, hein, parce que joueur so atie bina kakera nini, secret nini ezala na kati? Musique eza musique, nayebi te. Musique d'abord, na rythme ya musique, so otali bien, nakopesa exemple kaka babrésilien, babon danseur, babon footballeur, babon danseur, babon footballeur, parce que na rythme ya danse okoki okota na barythme ebele, makambo ebele na football. Na football. Ekotisaka technique, ekotisaka ma mwa donc tempo moko ya bien quoi. Donc soki wana tempo ya bien na musique, na football, na baexercice misusu, tempo ekozala vraiment important. Donc kochanger rythme ya nini na football mpe ezalaka. Donc yango omonaka ekekendaka vraiment de pair côté wana, mais côté danse après but wana nde sikoyo edépendaka. Edépendaka. Parce voilà. que makusu nayebi te, bagénérique ya Fabregas so abetela yango kaka ye mpo so kaka tiebi oya boye roulage okende boye eziki da. En tout cas, merci à tous les joueurs, nalinga bino mingi mingi mingi, hein. Sur Capache Télévision, nayesai bino que nasala baémission genre nyonso sauf que sport nde bando dominer, surtout football. Dark, tokomi na biso vraiment koshite. Nalingi nayeba so bobeta bainjure, kobamba biloko na nini na stade, baobola bino babiloko, ebakisaka eloko moko boye na morale ya bajoueur, soit ekitisaka? Nakoloba truc wana, kofinga nano mutu de 1 nano eza nano mabe. Kofinga nano mutu de 1 eza mabe. Sikoyo na foot nde ezalaka, eyaka bizarre, ça dépend d'un joueur à un autre, hein, parce que bato mosusu aka moral faible. Yango na bafootball eza bato moko moral fort. Donc soki wana moto asoutenir yo te, après bainjure ya bato soki ekoti yo, soki otiki ekota yo, okozala toujours na baeffet ya kolanda toujours na nsima. Donc mingimingi faut ozala transparent. Bafingi yo eloko moko, oyebiki eza nango yo, totiki yango eleka. Donc okovivre mieux na monde oyo ya football. Mot de la fin et pas baimania nyonso, quelques salutations, mais club mosusu à part Imana, tellement no signé contrat te, vite ape kosolliciter nango yo okei. Ben, question wana eza question moko eza vraiment un peu délicat pour le moment, mais naza nano na président na nga Vidie Chimanga oyo naza ni même moral. Quelques salutations eka bato nyonso balingaka yo. Ouais, nakopesa juste quelques salutations na nga na famille na nga mobimba. Nakobanda nano na mon prince, mon bébé Hollander Darmi Kadima na Bruxelles. Donc je te salue bébé, tu me manques trop, et la maman mignonne Maluka Sevana. Nakopesa mbote na Rodrigue Museme, moto aza na ngai vraiment awa na Kin bien. Napesi famille mobima na Bruxelles mbote, maman Yolande Zubika, papa napesi mbote Michel-Ange Olivia, papa Vasco mbote na Bruxelles, et puis papa Kadima Jean, maman Ida, Rodi, Sarah, petite sœur Sarah Kadima na États-Unis. Donc ba big up na yo Mardoché, napesi bino mbote. Donc bato na ngai nyonso bosoutenir ngai, bafani to ya DCMP, toza na bino de cœur. Année oyo tosala mosala ya malamu mpe ya bien. Donc bokosepela. Na bacongolais nyonso napesi bino mbote. Donc big up, on est ensemble. Merci beaucoup, c'est déjà la fin. Merci à tous les abonnés. Merci à Rosie Gucci. C'est déjà la fin. Merci à toi. Merci à Cynthia Kapachi, général major. Merci à Joël Makondele, le Cyprame, Gianni Makondele, les plus importants que les cuivres. René Makondele, le 14 en conférence de presse. Oyo. Abengisi ba joueur, ba joueur moins de 20 ans. So on a besoin de faire partir na eloko oyo azosalisa, parce que aye ko produire ba jeune talent. Ocontacte nga juste numéro wana eza affiché, puis na opesa yo bacoordonnées nyonso ya René Makondele. Bocontinue koaime, kopartage bavideo na biso, et puis botala te sans kosabonner. Boclique wana abonné, puis bokoma baabonné na biso. À chaque fois que tobando poste, notification ebando koya. D'ici là, portez-vous bien, je vous aime beaucoup. Bye, au revoir. Baotuna nga, badiaspora baotuna nga, Cynthia Kapashi, place nini ya kolala ya bien ezali? Naye kodécouvrir place ya bien makasi na Mombele, Sif Loge, mpona bana Kine, bana partout, monde entier. Botunaka tunaka nga, botindaka tindaka nga, nalukela bino baplace oyo efanda, place moko ya discrétion. Soki okomi kaka na 12e rue, okoti vers Prince, ozokende na Mombele, avenue Lumumba numéro 6, Sif Loge, Prince ya université wana. Bato bakende ti Yolo, Sif Loge eza wana. Masolo ya banka. Sif Loge, naye kodécouvrir na Mombele, place ya bien mpona badiaspora, bato tour balingaka place ya kimia. Sif Loge, mwana mboka nde asaleli biso. Tolingi te omwa mondele, omwa nini te, mwana mboka asaleli biso place ya bien mpona bato tout balingaka place ya bien, discrétion. Oye na séjour na yo, kolia bien, mwa boîte eza, mwa bistro ezali, loge bar ezali, nyonso ezali. Sif Loge, ndenge mpena badiaspora balingaka, diaspora kaka te, na Afrique mpe bato bayaka yaka yaka yaka, o mwa séjour, o mwa nini, nauti mwa Lubumbashi, nauti Braza, nauti boye, bocontacte ka Sif Loge. Réservation eza wana. Bato tout balingaka kovanda place ya bien, Sif Loge, Sif Loge. Capage TV. Capage TV.